Voilà, grand peuple de la RDC, Ngawabino Muyomba, Ngayimanseba, Ngayingwashi Tope, Noko Clovis, Nape Sibino, Mbote partout, Bozoami. Et Nakei Kopesa, un grand merci, Tope, un spécial merci, na babone nyonso ya Congo Esengo TV. Pe ndeko yo ozali ko s'abonner tout à l'heure to pe si yo welcome na grande famille Congo Esengo TV. Merci mingi, un grand merci na bande ko ndengo bozali ko te ko tala ba video ya Congo Esengo TV. Boza ko dispose tan na bino plutôt, boza ko dispose tan na bino po na ko tala ba video ya Congo Esengo TV. Boza ko like yango, boza ko s'abonner et puis boza ko partager na bande ko mususu pe ba zwa libaku to pe ba zwa possibilité ya ko zwa ba information ya mboka na biso Congo oyo ezali ba information sur vrai ya mboka na biso Congo et wuti na source sur awa na Congo Esengo TV. Alors ba papa ba mama bo bongamato démarrer elongo. Je compte 1 2 3 go boum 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 boum. Article 5 ya mobeko lukunzi elobi boy. La souveraineté nationale appartient au peuple. Voilà na lingala sika elobi nini litie lilie. Ok, wane za gi flash kasi bandeko na moko lelo toza na mabongisi mususu toza na wana tende article 5 de to lobela wane za li flash ya biso awa na Congo Esengo TV to bandaka na pona ko talisa ete ko talisa na mokili mobimba ete biso ba congolais to yebi ba droit na biso to yebi place to outi pe to yebi place to komi to yebi ke article 5 to maîtriser article 64 to maîtriser to zo ko maîtriser constitution na biso maleme maleme elongo na noko na biso Clovis. Alors kasi pona lelo to zo kende kolobela mobembo to pe voyage ya noko na biso Fachi ndenge akendaki kokutana na homologue na ye ya Congo Brazzaville na babengi na kombo ya Denis Sassou Nguesso. Kasi bango bazalaki na ba point ebele balobelaki. Kasi na edition oyo bandeko to lingi to se focaliser na deux points. To lingi to se focaliser na ba parmi ba sujet oyo ba les deux présidents ba solaki. Toni tozui deux points. Point liboso tozui problème ya ba réfugié ya Yumbi au baza na mboka ya Brazzaville. Point mi ba les ali invasion ya armée zambienne na kati na mboka na biso RDC. Alors bandeko point liboso binomo boyebi na 2018 na vente oyoto leka ya 2018 na décembre bandeko na biso ya Yumbi ba vota kite. Pourquoi va voter quitter? Va voter quitter parce que parce que mon boulot est allé ikuna entre Baumbu na Batende. Alors bandeko binomo bolanda ki na Bokebi à l'époque mutazalaki gouverneur ya ville ya Maindombe entre parenthèses de Boyebi le grand Bandundu et Kabona na biteni misatu. Tozali e koma province ya Maindombe, to koma na province ya Kwilu, to koma na province ya Ekoyana Luka ou Ekoya bandeko bolimbi si passé to eza makambo sengi to mesa nango mais to retenir que province ya le grand Bandundu ndenge to yebeli ngona liboso à l'époque nous on a vu ce maréchal Mobutu et ça sont des choses à la tête comment éclater na
ba province misato. Alors bandeko wana bandeko ya Mai Ndombe ya province ya Mai Ndombe to na spécialement na Yumbi ba bo ba betana ba bunda ba bomana et ba village ba Tumba bandeko. Donc ndenge ba rapport aux anango a plus de 900 morts ba rapport aux anango na Congo Singo TV plus de 900 morts na ba problème elikaki na nani na Yumbi. Alors bandeko ba congolais ya Yumbi ba kimaki ba kenai ko se réfugier na mboka oza pembeni ezali nini ezali na Congo Brazzaville nde nani noko na biso Fachi akendaki kokutana na Denis Sassou Nguesso pour que batala ndenge nini ba congolais ya Yumbi ba kozonga na mboka na bango. Kasi biso to koloba boye, je pense que tango noko na biso Fachi asali déplacement ya munene ndengwana ezali pe bakeko ayebaki ke bakeko bazokende kosolola makambo oyo etali ba noko na biso ya Yumbi. Alors je pense que ba disposition d'accueil ici est zoami ndenge zalaka que l'État a réhabilité bandaku parce que ba bolimbisi parce que bandaku ezalaki ya kozika et pardon bandaku ya kozikate ba tumbaki bandaku ba tumbaki tolo ba village ya ba village ba tumbaki donc ezalaki mbutu mbutu na ndenga mukiti. Alors bandeko na kolika ete topé na banzi ete parce que na présidence de la République tout ça na ba conseiller ou ba capable ya kopesa kopesa ba note technique oyoyo ya o ezali vraiment na nzela po na bolamu ya bana ya ba congolais oyo ya Yumbi tango ba zonga nde na barabara te bazonga nde na bandaku na bango esengeli ke ba ke ba espere ba ke ba recense bango ba tali esika bazali bazui ba coordonne bango ba saleli bango bi bandaku na bango pe tango bazoya mutu na mutu akoti na ndaku na ye nde wana biso nyonso tokobeta maboko au cas contraire wana biso ba congolais toko appliquer article 5 to appliquer article 1 parce que to telema to koloba pe to ko marcher parce que si to yebi ba droit na biso to esengle te ba ndeko parce que l'état congolais azana droit wana na article 36 ya mobeko likonzi l'état congolais il faut a garantir vie décente ya ba congolais donc to yebi yangona to zo talisa ba ndeko oyo bazaka ba noko na biso oyo bazoko gouverner na kati na mboka na biso Congo. Alors bandeko toke na lombangu na deuxième point. Deuxième point ezali armée zambienne bandeko. Armée zambienne vraiment. Armée zambienne. Bango ba envahir biso na armée zambienne pe bandeko. Ba envahir biso. Pa na ndebalo baka mo batu mususu me bangote armée zambienne et envahir les grands Congo bandeko botika nanu na kani to kanisa elongo to kanisa elongo bozo yeba ngano kona bino na betela mino lisolo. Bozo yeba tango tozalaki na à l'époque na Zaïre na tata na biso maréchal Mobutu Sese Seko Kokombandu Wazabanga papa wana Hermo babengae garant Hermo babengae elombe sesi Hermo pe babengae maréchal papa wana ye azoi ko datan soko tangika na kombo na ye
Afrique mon baba zo bang. Afrique bon à l'époque bandeko, à l'époque wana armée congo pardon armée congolaise actuelle ben armée zaïroise phase ezoko pesa malongi ya armée et pas ba militaire tchadien. Pe ba payer belle bandeko ya bazuzwa formation militaire wapi na kati ya Congo. Wana nani na elombe sisi. Wana nani na garan. Wana nani na mobutu sese seko kukungwendo. Wazabanga. Bandeko, à l'époque. Mais lelo yo, armé moko toza nango pa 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 pa. Tout tu comme on a mikolo oyo na ba semaine oyo kalami tiawa. Donc ba outi ko nommé baba nini na ba généraux. Ah! Ba généraux ba zo bina. Eh! Pa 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 pa. Ba généraux ba zo bina na bango. Pona nini? Ba nomé yé. Eh! Bandeko, toza envahi na 7 armées étrangères. Toza na 9 pays voisins. Toza na 9 pays oyo, baza ba voisins na biso. Mais sur les 9 pays oyo, baza ba voisins na biso, 7 pays ba envahir biso. Sikoyo, yo généraux ba nomé yo. Pour des gens au kanga kanda au luka neni ni yago bengana banguna yozo bina na yo donc mutabina kanin pa bandeko tozongela nanu na epoko ya Zaïre tozongela na epoko ya Zaïre Mobutu sese seko kukungwendo wazabanga a nommé ba généraux. Allez, généraux abimi na nini na réseau social zo bina na ye. Eh, bandeko. Ah te, to komi na niveau nini o sibonde to zabwe. To komi na niveau nini. Sikoyo. Muto a envahir biso ba armée o ba envahir biso. Bobanga na ndeni. Bobanga ndeni. Ba tamina muto e ba sali ba nini ba nomé ba tasika pona ba pesa coup de pouce na nini na armée na bango. Mais ba tango ba zo bina na bango. Mais bomona on est blague. Ah. Bandeko. Bongo siko, totala nanu, ba kombo, oyoyo, ezalaki ba généraux ya nani, ya, à l'époque, Zaïre, na Yemei, garant de la nation, ima, botala nanu ba kombo, Nzimbin, Kwale, Zoka Kombo. Amelan Lokima Bati. Iluki, général Iluki Momba Aumbo. Général Nzape Roi de Bête. Général Mbunja Mabe. Donc, wana soki Monguna Yorika Mbunja Mabe. Déjà Munguna et moi azoué ba sort na ye. Donc azoué ba sort na ye bandeko. Donc Mbunja Mabe yoka Mbunja Mabe yoka général Mbunja Mabe yoka landa sko ba kombo amiral Lopanda amiral Liwanga amiral Ah. Bon bandeko, nasuki nanu wana, bino mo subo yoki ba kombo wana bandeko. Monguna nanu, biso mo. Donc,
Tomozo anana kombo. Bino boyebi. Nzapa le roi des bêtes. Derena nous oyige, nzapa le roi des bêtes cortège na yangwana. Yomo se rangé. O se rangé bandeko. Yomo ko se rangé. Bandeko. Bongo sikoyo, boyo kanan ba kombo ya ba genero ya mikolo ba zo ba geni so ba colonel so ba genero so ba major mouton wa major Yannick, un major, major Yannick. Wara général Trezegui. Ah! Général Trezegui. Mouton mousou sou mouna, ce qui général Cédric. Ah! Bandeko, boutana ba kombango. Donc, mousou mouna, Munguna pena moya banga ezate de baloba en anglais fi baza baza fearless hein ba combo combo mobimba donc ils ont make munguna fearless moya alonga pena mboka na biso yemoko azate hmm bino boye bi ba série ya ba série ya maréchal garant. Na, je me souviens, na l'année 80. Kadhafi a envahir Tchad. Bandeko. Kadhafi a l'apaka pour frappe. Mobutu a bêta Kadhafi. Donc, ezaka pena donc a pesa mbala moko. Donc, leçon, naba oyo batikali ba salangoti. Kadhafi alia, maman na frappe. Atali si ma zongi moutou. Donc, ye atalagi si mate, ye atalagi li bosa zongi moutou. Kadhafi alia, frappe. Azo ba perte ma, ya perte materiel, naba perte humaine. Nanani, na. Forces armées zaïroises, FAZ en sigle. Na yemei, Mobutu Kukumbendu, Wazabanga. Hein, bandiko? Wan, ngan, no konami na fonana na zong, sa bino sou na histoire. Yango, ne, nani, ki sa je veux dire, comment il y a Marcelin Bilomba et il y a un ami pour nous appeler un conseiller ou un ami. Mais Marcelin Bilomba, Nandenga ya conseiller ya matière à défense. Donc, il y a aussi quoi nous avons notre technique. Foulan, nous avons habité sur Fati, était il faut chabato puis Nandongo orara et quoi monte quoi bendi. Donc, tant que Munguna zo ara combo na Kombo kaka. Hein? Mbunja mabe. Donc, azo ba kena ke no mabe zo ye la bango. Bango mo bazo lungwa na pete. Bongo bandeko, ba nini armée libyenne. Tango ya mvaisaka armée Tchad na ba ne 80. Bon, mona ki, modèle Maréchal Mobutu, akenda beta. Armée libyenne a frappé bango pena neti bana mike pesa bango leçon a pe donc tant bazo zonga sima bazo zonga pena batu bazo pesa pe mbala moko ba information na ba armée mosusu Mobutu o bozo mona o toti ko mona bo meka na bino kututi o ya ko meka a ko mona ngo. Eh bandeko, mais lelo tout le monde lelo yo na armée na biso ezaba, ezaba vraiment maratro. Ezaba vraiment maratro. En tout cas, bandeko, tozana eli qui a été armée na biso et vous s'est ressaisir, armée na biso et vous longola na makambo ba ko bina, atape na série ya ba général Elou ki wana. Ba général Nzimbi. Tout ça y est pas la musique, carte. Hein? Tout ça y est pas la musique.
tu sais plus combien. Tu dis là comment on a été généreux bah nommé à l'équipe à bani combina et puis à l'équipe si bah image nanini na bah réseaux sociaux. Tu dis là comment on a été. Tu dis là comment on a été. Voilà ils ont vraiment obstacle ça a été non biso na armée na biso bateau bateau tiens la biso base bande quoi. Alors je pense que biso tozan a besoin mboka na biso ezala libéré les sept pays où ba envahir mboka na biso tozan a besoin ba on se toi longwa yangwana et sengeli congolais de partout tosi toyebi que la souveraineté nationale appartient au peuple et sengeli to pousser to pesa pena to ningi ça va continuer na biso to masolo ya rontsa malonda ya yo to leka. Peuple tellement, ce qui est au télémi, n'est pas comme au bouger. Tant que yo télémi te, ma comme au bouger te. Pourtant, bah, zo tiens la biso ba généraux ba bina na ba réseaux sociaux. Bah, donc, aux hommes on avait na que non, mon gon attend au tal ah oh ma toto lukae allié loco et puis civil. Donc voilà situation de tous qui est. Hein? Alors bandeko, pour na édition oyo na sukiwana, je pense que bandeko boza bo sepeli na vidéo na biso ya Congo Essengo TV et na pesi bino un grand merci na ndenge bo disposé tant na bino ya kolanda biso na Congo Essengo TV ngai noko na bino Clovis na pesi bino vraiment merci pe na lobby ingeta ko bosana te mobeko lukunzi et lobby nini na article 5. La souveraineté de la souveraineté nationale appartient au peuple. Na lingala sika litié lilié. Armée na biso ifasa la litié lilié na ba frontière na biso nyonso. Na ba armée oyé ko anva voilà. Grand peuple de la RDC. Nga wabino muyomba. Ngayi manseba, ngayi ngwashi tope noko Clovis, na pesibino mbote partout bo zwami bandeko. Bandeko na keina lombangu ko pesa bandeko nyoso ya ba oba bengami ba bone ya Congo Essengo TV bolimbisi na pesibino nyoso mbote. Payonde ko zaiko ke ni ko s'abonner tout à l'heure na pesio mbote pe ndeko oyo outi ko s'abonner pona outi ko mona ndeko yo outi ko s'abonner na pesio pe mbote pe un grand merci na pesi un spécial merci na bandeko oyo ba s'abonner pe ba abonner nyonso ya kala na bandeko oyo yo baza ko ta la vidéo ya Congo Essengo TV. Baza ko like vidéo ya Congo Essengo TV. Baza ko partager vidéo ya Congo Essengo TV. Nde na pesi bino vraiment un grand merci na fond ya motema na ngai. Ngai noko na bino Clovis. Alors ba mama ba papa boza la pre to mata elongo. Alors je compte 1 2 3 boum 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 boum. Article 5 de la Constitution. Elobinini. La souveraineté nationale appartient au peuple. Wow. Bongo na linga la sika. Litié lilié. Bino mo boyebi. Litié lilié. Sindio. Bandekwa est. Sindio. Ok. Kasi lelo bandeko. Na édition oyo. Touko lobe la article 5 teme. Wana ezaka rappel. Ezaka rappel ke. To biso peuple. To yebi deja. Wapi. Ma kokina biso ezali. Passe article 5. T'aussi te comprendre. Et puis, t'aussi te comprendre que
article 64 pe, alors na édition oyo toyende kolobela état des droits. Alors bandeko na kende kotanga na article 1er ya constitution otope na lingala bengi li mobeko likunzi ilobi nini ilobi boye. La RDC est dans ses frontières du 30 juin 1960 un état de droit indépendant, souverain, uni et indivisible, social, démocratique et laïque. Alors, bandeko soki to mobeko lukunzi e lobeli biso nengwana. Siko biso petit peuple ngai yo mama na ngai bi popula ndeko na ngala kaluka ba noko na ngai ya changu ba noko na ngai ya Uvira ya Isiro ba noko na ngai ya Kasumbalesa ba noko na ngai ya Kolwezi Tikato kende ko comprendre o ebengami état de droit. Bolandanga na bokebi nyonso ba congolais de partout bozwami. Bolandanga na bokebi nazo ko kende ko talisa bino nga noko na bino passé oyo zali lisolo ya noko Clovis naba noko nai. Nde yango na okende ko talisa bino état de droit elobinini bandeko. Alors état de droit et lingi koloba boy. État de droit et lingi koloba respect yaba texte. État de droit et lingi koloba justice indépendante. État de droit et lingi koloba ke justice ezo sala musala nango ndenge esengeli. Ezate ke noko na biso ya procureur général pour la cour de cassation. A bengisi mutu ape ba konso ba to ko intimide biso azate te bongo te poso ba lobi bongo mutu ko intimide biso azate biso to ko appliquer article 5 litier lilié n'est-ce pas ba noko na nga ba kongole oyo ko meka ko loba mutu ko intimide biso azate biso to ya to ko appliquer article 5 oyo lobina linga la pete litier lilié n'est-ce pas. OK bandeko na état de droit soki mutu asali détournement parce que balobaka na bakonza likolo baloba ba détourner mais biso ba petit peuple bino boyibika ataso yibi tonga ba bengio moyibi mais mutu yibi mbongo ebele ba bengiye balobio a détourner bon. Tout ça, koboni, ton dima, tout tcha onka andengi ba onba lini to ki nango. Po biso déjà, tout ça déjà une opération litier lilié. Voilà. Hein. Na état de droit sou mouta détourné, ezala mukonzi, ezala petit peuple. E sengeli, ba tia ema boko. Ba noko na biso nani noko na biso Vital Kamerhe ba lobi ete état de droit etie maboko état de droit eza ko fonctionner yango ba tie maboko leloyo azabisika azali bon nazo souhaiter te po a noko na nga kati noko na nga Vital Kamerhe abari e pa yozali na ebike e uleka mikolo e ko kindanga na omba omba en tout cas bolimbisi kote wana nde na pesi mais eza exemple oyo ba ndeko bo tout samana ngo te eza exemple ngai na za noko ya Congo démocratique na swinde exemple wana passé yango eza récent bon tozo kende ba plutôt tozo continuer. Ba uti kokanga noko na ngai Vital Kamerhe. So di dende ba lobi ke non. Noko na nga Vital Kamerhe asalaki ba detournement na ya ba dédié public.
alors batie ma boko. Bon, si quoi tolobanin eza état des droits, mais état des droits et que yuko sukaka bongote pas et sukaka que non tout ça les tout pèse exemple la vital caméra après et après point bas non et cause en des moinati mais bandeko avant n'a qu'un de plus loin na ba explication na nga ya état des droits na lingi to zwa exemple ya ya Singapour totala bango ba sala ndenge nini pour lelo yo mboka na bango ekoma et corruption est à la susti hein po peuple na bango aloba susti litier lilier parce que biso to komo lo ba lelo litier lilier parce que détournement et la tiba konzia mboka na ndenga mukiti. Alors toki na na régie totala exemple ya banoko oyo ya Singapour ndenga nini bango ba salaki pour que ne poete ba koma na esika o ba komi lelo parce que ba exemple ezana neti la fois passé na loba ni ba marche pacifique tozwa exemple ya le peuple algérien ba niata présent mon présent sortant ba niata pina ye azaki autorité donc azali autorité morale ya batu basala ba tentative ya ba troisième mandat ye esko autorité morale na mon parce que ye sa comédien na chaise roulante mais alingeka a se présenter na a sa la troisième mandat. Donc peuple algérien non sikoyo peuple algérien alors siko litier lilier na ki Algérie imagine hein peuple algérien a salé la litier lilier na ki Algérie na ki bolimbi si na ki algérien voilà donc ba ni atay 37 semaines ya marche. Il m'aurait dit, peuple a tié, peuple a lié, donc Tigana s'est retiré, a se retira. Peuple n'a minute au mboka et avança. Bon, one is aki, moi, parenthèse, mais, tout qu'elle est en régie, total a, n'engue, peuple à Singapour, bah, ça là, pour bape sa biso, exemple à malamompona, na, état de droit, n'engue nini, tokoyoko. Kumbela état de droit pena mboka na biso Congo. OK, to kuta. But if you want to in a sense eliminate corruption in a society and we all want to eliminate corruption in a society, the most effective way to do it is to make sure you don't punish people at the bottom, you punish people at the top. I'll tell you one story. In the 1960s, when Singapore was a very poor country then, our per capita income was 500, a government minister was invited by a businessman to go on holiday. Just a holiday, no bribe. He and his family went on holiday with a businessman. He came back, he was arrested, charged, went to jail. After that, no more corruption. Because it's a very powerful signal that is sent when you go after someone to talk. So Singapore's experience, and it's actually quite remarkable how you have almost zero corruption in Singapore, is because... Voilà, bandeko binomo bolandi ndenge noko wana ya Singapour ndenge a pesib explication. Bango pona ko banda pena état de droit, état de droit. Basa inde nini. Baka batiki na o ba yiba ba 1 dollar ba nini ba mai na nzela batiki bango. Ba bandikara na ba konza likolo ba kokoti bango tout ba mukamati wana yako mapete ba mukamati moko prison allez exemple malonga mala moko peuple ne surtout akoma soyina tie ba kolianga donc bango ne surtout ba kota na molongo ezala ba konzi ezala petit peuple bangwana bakena na nzela ya malamu. Donc yangwana na peuple na mboka na biso Congo ezaka rateke état des droits esukaka na noko na ngakamere non
Italie to gosuka na no pa no ko na kamerite e bongo 200 millions oyo e bunga na jikamin e bongo bato bazo ba mbongo ya FPI hein bango pe fo ba bazongi sa mbongo wana il faut otama ngo maboko no ko na ngai ya procureur général no ko na ngai procureur général aussi o la ki sabiso ba congolais. Moi, donc, il y a neti, toko ben ngangoneti, moi, exemple, tope, o salaki moi entraînement, il y a état de droit. Donc, il y a, donc, au tinda pena ba soda, malgré ya ya wana abenga yemei, mais au kangaye, au sambisaye, et puis moututa kota tang yuzo sambisaye. Ba beta porte, ba beta porte, au fumulate, au sambisae, au tiki, au ken, à ken, andaku, après, à kayo et katana, leloyo, à continuer après au samba. Donc, wana, nde, yango, bisoto, limito, ande, na, bisoto, ana, simanayo. Biso, peuple congolais, si to comprendre article 5, ete, et l'inkolobanini, la souveraineté nationale appartient au peuple. Biso, comme to ana, souveraineté, biso peuple, tolobi na yo noko ya procureur général, zal tozana simana yo. Donc, c'est ozana appui ya peuple congolais. Donc, oyako tia togo lia, biso ba peuple litie lilié. Donc, yo, ba noko wana tout, onetiwa, 200 millions jikamine. Ba bato ba soba mbonga, bukanga lonzo. Il faut monana. État de droit yango wana. Mbonga bukanga lonzo. Il faut monana. Ekenda wapi? Mbonga bukanga lonzo. Oh pa. Alors bandeko, état de droit pe elinka loba pe ke ngai na yo ndeko. To zala na ekola malam. To na koyi koloba boye. L'état congolais esengeli a banda kotunga bekola malamo. A banda kotunga nini ba hôpito. A réhabilité ba hôpito. A tia ba hôpito ti na ba village. Yangwana nde ba bengi pe état de droit. Parce que biso, ngana ofungo la bino, ngana noko na bino. État de droit eza yangwana. Ba hôpito et koti. Parce que article 36 est l'obini. Article 36 est la constitution. Et zo l'obanabiso boyeke. L'État, il faut à garantir peuple une vie décente. C'est-à-dire, il faut à garantir misala et à garantir que, à garantir puis richesse yambo kanabiso. Il faut vraiment être à la bien partager, bandeko. Richesse, limbisi bandeko. Moi, kake, écoutez, na monoko. Richesse, yamboka. Il faut être à la bien partager. Et vous allez bien partager, dans des ennemis. Et vous allez bien partager, ce qui, bazo fouta ba policier malam. Ba, nous, on a ba policier, armé en général, ba fouta bango, malam. Bazo fouta ba fonctionnaire malam. Ba enseignant ba oza salaire malonga pour que ba zwa motivation ya otangisa ba congolais na ba classe ba magistrat et pas ibazali kuna ba zo zwa salaire malonga pour que azala motivé a sala a appliquer justice ndenge mobeko likunzi et lobby et bah soki totali lelo yo bandeko soki totali pena lelo yo côté ba salaire soki totali ministre soki totali député tala ba salaire na bango mais tala fonctionnaire tala magistrat hein tala ba papa na biso ya na ba mama na biso bazo ba ya ba enseignant o apesa biso mayele mikole uto le kana mona ki mama moko abimina itandoike alobite ye apesa
atangisa noko nanga fachi l'école primaire. Maman wana sikoyo a comment déjà pensionné et c'est azo bénéficier vraiment na musala na e oya sala ou bien lokola ye abimani na TV ale ba bende na mpanzi ba bi bon lokola yo sali ba témoignage wana ba lesa e mwa muke maman wana biso sikoyo awa wana Kongo sengo TV tozo lobelande mama wana musala ya munene ya sala na niveau ke atangisi président de la république actuelle mama wana esa so bénéficier na ba fruit ya musala na ye hein soki lelo aza pensionné est-ce que azo bénéficier vraiment na ba musala oya sala ki c'est ça. C'est ça l'état des droits. État des droits ne yango wana bandeko. Alors bandeko, pona lelo, tope pona édition oyo, to suki wana, parce que ndenge to wuti koloba. Biso ba kongole, to kotika makambo oyo te ya état des droits. Biso ba congolais to si to comprendre que article 5 et l'unique kolobate la souveraineté nationale appartient au peuple. Na linga la pété litié lilié. Biso ba congolais to si to comprendre que tozana pouvoir ya ko appliquer article 64. Biso ba congolais to comprendre ete bato nyonso to bazo ya kaka na mboka na ba institution ko pesa ba loi ya mabe po ete peuple a demeure ka esika azali na pasi na misala ezala te biso foto telemela bango e noko na biso procureur général yo obandoko tale la biso baka moko moko. Yango wana, na ka d'espèce, tozo banana kaya jekamine. Nanu d'abord, 200 millions. Kamu susu, parce que tozo tale la maram, tolo bela état des droits. État des droits et l'inkolo bake, justice ezala, indépendante. Alors, na noko na biso ya procureur général. Tale la biso ba noko ba zo ba mbongo na FPI. Ba zungisa. Voilà. Noko nanga procureur général. Nde na lubaki litie lilie. Biso mo, biso to vanda na biso to lobe logote, to yeba ipe logote. Actuel gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Abimana na télévision ba image ezali. Oli monsieur. Abimana na TV ba image ezali. Alobani. Ville province ya Kinshasa ba koti sango nyongo ya plus de 60 millions de dollars américains. Mais si ko mbongo wana place kenda ebanati. Bon non ko na ngayi procureur général. Ma solo ya mwana sepelisa ba Congolais. Sepelisa ba Congolais. Hein? Sepelisa ba yangonde tozo yangonde to kobenga état de droit. État de droit yango wana. Pona ko suki sa bande, pona on résumé état de droit ezali to mona noko oya zwa ki 60 millions a kota ville province ya Kinshasa. Nyon ya plus de 60 millions mais mon yeba na te place kena il faut yako samba to yeba place nini oyo ye a tiam 60 millions so tope a utiliser 60 millions wana ndenge nini état de droit to lingi to yeba na bukangalonzo mbongo wana esala nini ekenda wapi? État de droit. To linka ateke état de droit esuke la kana noro na ngai Vital Kamerhe.
esuki la ka atena parce nani esuki la ka atena rita bola non soit kana rita bola te et continuer pe et continuer pe biso peuple congolais oyo article 5 et yebisi biso litier lilier toza simana yo nongo na biso procureur général sepeli sa ba congolais. Alors bandeko ba congolais de partout na pona édition oyo to suki wana na pesi bino vraiment merci pona ndenge bo 8 ans na bino ya kolanda biso na Congo Simo TV pona ko expliquer bino pe ko talisa bino na lingala ya sika état des droits esengeleza la ndenge nini et na ndenge to tiko talisa bino ete état des droits l'état congolais esengeli azwa ba azwa biso ba peuple to azwa biso en charge na ndenge nini na ndenge kotonga ba nzela kotonga ba école ko réhabiliter ba hôpitaux et puis kotonga ba hôpitaux même na ba village ya mike mike na kata mboka na biso Congo yango na ba bengi état des droits pe lisusu ko na nini bandeko oyo bazana ba mboka neti na ba na ba buta na ba isiro na ba isiro bandeko oyo ba swami na ba fechi ba na ba idiofa ba mboka ebele il faut ba bénéficier pe na richesse topé na cuivre au cobalt au tozo boteka yango ba bengi pe état des droits. État des droits pe ezali ke salaire ya congolais salaire ezalaka ate ke ministre to député ndazo a salaire a malonga mais congolais nyonso na tali natali bongo fonctionnaire totali ba ndeko ba enseignant totali ba magistrat totali ba ndeko ba policier yangwana nyonso na eza na kati ya état des droits. Alors pona lelo tosuki wana un grand merci na ba auditeur ya na ba auditeur pardon bolimis na ba téléspectateur ya Congo Simo TV ndeko yo ozali ko partager ba ozali ko like ko partager ba vidéo ya Congo Simo TV vraiment un grand merci ndenge po ozali ko kene ko s'abonner un grand voilà. Grand peuple de la RDC, ngai wabino muyomba, ngai manseba, ngai ngwashi tope, noko Clovis na pesi bino, mbote partout bo, swami, ba ndeko, ba kongole. Alors, ba ndeko, na zaliko kene na lombango ko pesa un grand merci tope, un spécial. Merci na bandeko nyonso oyo ba uti ko s'abonner na Congo Simo TV. Un grand merci tope spécial merci na yo ndeko oza ko kende ko s'abonner tout à l'heure. Un grand merci tope spécial merci na ba abonné na biso nyonso ya Congo Simo TV. Pe lisusu ko sugisa na yo ndeko ozali ko tala vidéo ya Congo Simo TV. Ozali ko partager vidéo ya Congo Simo TV, pe ozali ko like vidéo ya Congo Simo TV, to pe si yo un spécial merci. Alors bandeko ba papa ba mama, bo sangana elongo po to démarrer édition na biso ya moko alelo. Allez, c'est parti. 1 2 3 go! Boum! Boum boum boum! Grand peuple de la RDC, bolimbisi, to matina koseka, bolimbisi bandeko. En tout cas, ezaki qui na tina ne bokumbuye bale pourquoi na bandina koseka. Alors bandeko, article 5 de la Constitution elobi boye. Et lobby, la souveraineté nationale appartient au peuple.
La volonté du peuple est la loi suprême. Autrement dit, na latine, na latino, alobi voluntantem populi supplémales. Ah, bandeko. Binomo boyebi bo epo bolimbisi. Na je pense que bozo comprendre le pourquoi ngano ko la bino Clovis na zolo babongo. Bo monaki awa le 9 juillet bandeko IDPS ba marchaki. Le 13 juillet la Muka a marché. Ah, bandeko. Tango la Muka zo bongisa ka ko marché. Tongo na kaka ba noko ya nini ya FCC ba noko ba excès de zèle on a benga bango wana ba excès de zèle. Bango pe o bazo marché. Hein? Bozo marché. Oh, biso pe to marché. Quand bino au marché? Oh, biso to marché les 14. Ah! Au marché les 14. Oh ouais. Pas bande ko bino au moins les 13. Les 13 la Muka marché à même nini à même barli kolo. Président Bemba bima na mwasi na ina bana na yi. Abima batambola wapi na changu. Obi ke bata donc ba excès de zèle o bazaka na o bata FCC bazaka ba excès de zèle o ngana benga ba excès de zèle bango pe ba fandi ba na butu na butu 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 bandeko bata liga ba makambo oyo to moni oyo la Muka sali oyo ya sali o plus de 1 million de personnes à balabala oyo Isa masolo mususu. Sigoyo biso to sala ndenini parce que bande ko binomo boye binde balobaka na nini na politique, politique ezaba épreuve de force. Hein, pardon. Bolimbisi. Politique ezaba preuve de force. Alors, ba preuve de force ango lokola la Muka a chaki bar likolo. Sigoyo bango pe Shadari, binomo boye bi Shadari. Shadari loba mutako intimide biso azate. Hein? Mutako intimide mi azate. Au moment où la volonté du peuple est la loi suprême. Hein? Ok. La Muka a tient mama na bar plus de 1 million de personnes na barabala. Président Bemba abimi na mwasi na bana na ebo. Sikoyo. Bino pe vo cha bo di la wana lo bel bina franci bo se anam na lo bango siko épreuve de force wana na lo bango na linga ah bandeko na studio bazo bananga wana za nini wana za tradition littérale na linga la ya pete izara litier izara ndeni c'est là litier lilier vo Litier Lilier. Hein? Litier Lilier. Sikoyo. Ba Shadari. Oh. Papa Anazaga. Oh, alobelaka kote. Alobaka na na ferme. Alobaka. Ya akina bima msikate. Sugi. Ex-directeur cabinet. Ya président sortant. Ba yepe. Ba bima pena basi na bango na ba na bango. Sikoyo. Président Bemba banda wapi na chango bango pe banda na chango bino mo sigo bolanda suite ninge ozala po na uti koloba litie liliet do bana chango ba osepelisa bango bana chango litie liliet bana chango bena ba obete bango litie liliet moi je pense que ezala bien ba bengi ba passer na ba mwana et surtout moko bo Nicolas Zobi na TV apakola ambi te apakola asepso bande ko bozo ba asepso donc ti azo asepso na ambi apakola te yende mutazo sala ba nini propagande ya azo selon ye
azo lingi sa ba Congolais ki ba linga ronksa malonda. A pa kola sepsona mbi. Yende mi gwazo bi na TV. Non, ronksa malonda, to vota kaye. To vota kiye, aza wana aza. Ah! Papa, yo robi, ne président ben bato sala, yo po robi mana, obi mana nini na tchango, o marche na mwasi na bana yo. Bana tchango ba sepe, so ba salo système a litie lilie. Litier lilié. Tout à Bandeko. Yango. Nini ba. Ba nini ba mou ba ta ligue. Ah, ce qui to tie. To tie. Bana tchangu ba ou lia. Donc, et vous simbati. Et vous simbate. Bandeko ba mou mou boutou boutou ote. To sengi na biso nino. To sengi. Ni ton dimi ke ton dimi de fête parce que soy ba ba sa le 14 le 19 bi oh le 19 CLC na terrain so season ezo wa englobe batuana nyonso wana na président Bemba azana kati na président Fayulu président Muzitu bango tu ezala IDPS bango tu ba na kati ya CLC bango oh Église catholique, Église protestante, non, non, car bon, mi balena, bazo ko englobe 80% de la population congolaise. Donc, yangonde na zo ba non litier lilié. Donc, bon, yangon na loba na bino ba tu ya FCC, bo tika ba excès de zèle wana, ezana tinati. Ba excès de zèle na mino ezana tinati. Moi ne kanga. Au cours de l'Assemblée nationale, aucun Zouabanini, aucun qui a entériné vote, il y a Ronksa Malonda, n'a rien à faire. Bah ça là, on va bongoter, procédure est à bongoter, procédure est à bongoter. Bah tout coup, bah député, bah ébahité que ils ont l'ordre du jour. Au surprendre vraiment la dernière minute. Bah ça là, bongoter. On les a pas excès des ailes. Bon. Le 14 fois ton nose la yo bi maman ne kanga yo po tambola na na famille na homme to moni yo pété comme ça bana tiangu ba se peli sa pe yo yo ozaina besoin protéger ba institution bi ma marché protéger ba institution donc yango na zolo ba congolais ba zui masolo ni so na maboko article 5 il lobby yango bien la constitution na tangi yango lisusu la souveraineté nationale appartient au peuple la souveraineté nationale appartient au peuple si au peuple abimi massivement a lobby ke to lingi na biso ronksa malonda ti litier lilié Bino sobolo bi go bino no kabo kana be excès des ailes bino bo sobo kanza kana ni china ramba a calculer bino a calculer bino ti o ni zo tu bozo sala na eza ya bino moko donc eza etay na empêche china rambo ti ya on a zo conseiller bino bo ti kana bino makambu wana bo retirer e ba congolais de partout le loyo to prouver na nini na la mise ya monde été tous au quoi appliquer article 5 na biso to kokipe quoi appliquer article 64 biso peuple congolais tous a capable so yibo no quand ça qui peuple congolais bimati bo moni une preuve to saline tout à l'heure il y a les 13 bo moni européen litier lilié système ya litier lilié bana changu bana kaluka bana kine bana kongo mobimba en général litier lilié soki ba lingi ba ngba che biso to go lia ndengwana et il faut ba longola pe ba proposition de loi ya mina kona sakata il faut ba longola ngo ba meka kutu te so ba meki a bino mo bo mona na article 5 litier lilié Article 5, wana français, na linga la pete, na linga la facile, eza litier lilié. Peuple,
Article 5. Article 5 de la Constitution. Na linga ya sika. Litié lilié. Donc, au moins, on a un solo. En tout cas, les Congolais de partout, encore une fois, bravo, bravo, parce que pour la Kissi, na que FCC ezo ke ne go nanje bo la kisi ke non FCC ezo na go rien bo la kisi ba mo ke litier lilié ingeta ingeta peuple congolais de partout bo s'abonner na Congo et Sengo TV oyo eza chaîne na bino bo ndozo information ya sûr na prometteur bino na web sa bino information à partir des États-Unis litier lilié ya l'homme ya l'homme ya chiffre 4 binom oyebie o parler ni les 4 langues pour la première fois et peuple irobima plus de 1 million a mobilisé plus de dans 4 langues ya 4 langues ya nationales en temps pas plus de 1 million de ya congolais na kine ba bimi sans compter na ba province Litier Lilié, opération Litier Lilié, Ingeta, Ingeta, opération Litier Lilié en marche. Pour beaucoup retirer Roxane Malonda, Litier Lilié. Pour beaucoup retirer ma proposition de loi ya Mina Buna Sakata, Litier Lilié, Ingeta, Ingeta, Neto Koutanina. Na prochaine édition. Ngana bino tokutani pota. Bye. RDC ngai wabino muyomba nga wabino manseba ngai ngwashi. Tope noko Clovis na pesio mbote partout ozwami. Yambo na kende ko talisa bino se sije ya to analyse ya édition oya lelo. Bandeko na kei kope sa un spécial merci. Na yondeko oyo ozali ko like la video ya Congo Esengo TV, oza ko partager yango pe oza ko s'abonner. Spécial merci na ba abonné ya Congo Esengo TV. Spécial merci na yondeko owuti ko s'abonner. Spécial merci na yondeko ozali ko kende ko s'abonner. Tout à l'heure. Alors, bandeko, bongama, ba papa, bo serré, ba senti, ba maman, bo kangama, puta, to démarrer ensemble, nenge ezalaka, entre noko Clovis, naba, noko naye. Nako compte, 1, 2, 3, boum, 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 boum. Grand peuple de la RDC. Voilà, wana yagi flash. Ah, noko Clovis naba noko naye. Mikolo yo bandeko ba Congolais de partout toza na époque ya la volonté du peuple et la loi suprême. Autrement dit na monoko ya latin balobi volontantem populi supremales. Voilà bandeko. Bolandanga na boke union so bandeko. Pourquoi n'a-t-il toujours que l'obéla termina la volonté du peuple et la loi suprême? Kolala kolamuka, boum boum boum, tomona na nini le 9 juillet oyeuto leka awa, manseba nangai, maître Nanger, a beta kimbela, il faut ba IDP stopper ba combattant sur IDP ba bima libanda pona ko marcher contre élection ya Ronsa Malonda binomo bo mona kindenge le kanaki kasi bandeko na kati ya marche pacifique wana ezaki na ba ka oyo pe to déploraki kasi parmi ba ka wana to déploraki ezalaki église ya pasteur Sodi Kafuta Rockman ba bukaki nini église nayi kasi bandeko
Tomonaki bisonyo so boli misi. Tomonaki bisonyo so nenge pasteur Sonny Kafuta Rockman nenge a lobaki a silika ki abimi a sali ba réaction. Alors on kende kotanga ba réaction oyé a lobaki. Je confirme, je participais au vote et Rongsa Malonda a gagné les élections. Abaki Susuboy. Ils ont démoli mon église. L'église catholique et protestante sont derrière cela. A continuer, elles n'ont, à continuer, Susubandeko, elles n'ont pas le monopole de la violence. Nous sommes capables de brûler d'autres églises et d'autres états-majors politiques. Sonny Kafuta Rockman a continué sous sa lobby. Nous ne sommes pas des femmes. Nous allons riposter et nous le promettons. Kasibandeko. Tangu Sonny Kafuta azako loba, azako confirmé que il a participé à une élection. Il y a Rongsa Malonda. Lelo yo bandeko. Abe Donatien Chole abimi na itandoike apesi ba vérité. Nenge processus wana etambolaki. Ba vérité wana ezalini. Ezali ete ba zalaki na réunion ezaki président na président na nani na cardinal monseigneur Ambongo monseigneur cardinal Ambongo azo président réunion bazali koluka consensus bazui consensus té alors tant bazui consensus té cardinal a monique a jugé bon ba sambela et bongo ba mema ba programmer réunion mususu parce que na réunion wana o bazalaki consensus ezalaki komona na ti ba sambeli et il va lever séance et après banoko bake na ndenge na bango na coin bake ko sala élection na ndenge na bango bazina ba PV ba signer na ndenge na bango bon président ya si ya nini ya commission oh ezaki chargé pour na mambo élection wana ya Rongsa Malonda il fallait signature ya cardinal Ambongo ezala dessus ezala wana parce que il est allé présent en séance mais na ba PV wana président signeté donc lelo yo Sonny Kafuta Rockman un pasteur abimi azo confirmé ete ke voilà ngai na participa ki na ba mayu ya wana Sonny Kafuta azo confirmé na ba congolais ete voilà ngai Sonny Kafuta Rockman na salaki ete ke lelo yo peuple congolais azala mécontent ngai Sonny Kafuta na zali parmi batu oyo yo ba sali ete peuple congolais lelo ba comment ko tambula na nzela ole ba vaquer na ba situation ba préoccupation mususu Sonny Kafuta Rockman azo talisa ete ngai Sonny Kafuta nazali parmi batu oyo ba sali lelo ete na Congo na na marche ya le 9 parmi ba combattants ya IDPS parmi batu ba kufaki et na ba o ba zokaki ngai naza na base nango bandeko parce que abe chole nenge atalisi séance ezaki levé pour basala ba passer consensus ezaki té donc ba monayi ke non ba kende na ndaku bongo ba ya pour que ba ya mukomsusu pour que ba bande la séance ba peut-être mutu na mutu a osala ba concession et ba avancer mais bango bazui ba kei basali nini
basali vote wala na nenge na baona mopanzi parce que bazo confirmer que église protestante na église catholique ba assista kite na na vote wana donc ba noko nyonso tout o basala ki nini ba vote wana pona kocha ronsa malonda ba noko wana baza vraiment na faux et usage de faux pour parce que attend na za mutami be côté eza simple à comprendre que eza faux et usage de faux pourquoi parce que au mona wapi président ya nini ya commission elio ba sa la élection aza en bonne santé aza vivant kaka na même ville kaka na même place o makam ya vote zo salama mais ya yebite ke vote salama ki ya yebite ke ba signali ba PV mais eza fo usage de fo na makam munene ndengo o etali république alors biso to lobi boy noko na ngai procureur général yo zwa masolo il faut batwana ba payer ba acte o ba sali et parce que avoua ngopé que non tout ça la qui élection mais bosser l'élection na faux et usage de faux bosser ba acte plutôt il y a faux et usage de faux ngai en tant que congolais ndeko oyo amoni oyo azali membre ya église songolo pakala amoni ke nazo ko s'attaquer na mutu te mais nazo loba ndenge makambu etamboli po ngana kongole neti yo ngana yo to constituer grand peuple de la RDC ba obenga biso grand peuple de la RDC soki ngana yo to tsangani nde abengi so ba grand peuple ya RDC alors soki place mongo zo tambola bien te ata a muto aza pasteur na so asali mabe il faut qu'on reproche na banda kuto zalaka papa so asali mabe bana pe bako yisa papa bako yisa pe mama non papa o sali mabe bana pe so ba sali mabe papa to mama a yisa bana ke non bo sali mabe na cas d'espèce ba pasteur oyoyo ba sali mabe ba sali ba faux et usage de faux donc noko na nga procureur général tala la biso likambo oyo na zongi so epana yo tala la biso likambo oyo sepelisa bango nenge o sepelisa plutôt sepelisa ba kongole nenge o sepelisa kongo mobimba nenge o tinda ba soda ba mape ba porte ya palais du peuple ba député ba telema libanda yo otina ba mila ba noka ba policier ba mapa ba porte yango na so oloba boye sonika futa yo obimi olobi ke ovota ki mais ovota ki na kati ya faux usage de faux yo ozo confirme ke yo osali faux usage de faux est-ce que oyebi noko ya noko na biso ya gouvernement azalaki mukonzi munene na gouvernement lelo to suki wapi azwa ba nini ba PV ba proposition ba loi amemango na ndenge na ye atina na parlement donc ndenge mo pena ne bino pe bosali bo sina ba PV na ndenge na bino yepe azwa ba PV azo ba nini a engagé gouvernement atina ba vi na parlement na ndenge na ye sans que baninga ya gouvernement ba yeba malgré solo na yeme leloyo akoma désactiver leloyo ngala fungula yo leloyo akoma yemo a témoigner ka kené bo samba leloyo akoma bo samba et c'est au monde to mona yesusu na itando ike comme que non azo assister na ba réunion gouvernement tout le monde a été ezande moko non nga procureur général makambo oyo soni kafuta confirmer moko azagi assister na vote ya faux et usage de faux il faut se saisir na dossier wana ko talisa ete Congo eza sous ndenge moko tende ezagi lobby
tozoko kene na état de droit. État de droit, il faut être. Soki sonika futa, au cas où, hypothèse que y a assisté qui n'a faux usage de faute, pour monsieur le procureur général, convoqué par onion son ébazagi na commission ana, ezala, cardinal aya témoigné. Ba babé chole tout, tout le monde bazagana, ba le canabar, ba témoigné, ba pe sa, ou ba zoba, ba question pour peuple à l'ennemi ba makambo oyo. Makamounio surtout, avec ça la makaya malam na nambo kanabiso, il faut qu'à d'abord ba ba koufa. Hein? Ba o ba outiko koufa, ba o ba outiko zoka, na marche à l'ennef, baza ba congolais. Yango ngaya tant que congolais, noko ya Congo démocratique, na sepelite, komo na ba noko na nga ba congolais, ba koufa. Ba koufi po na nini passe, ba tu ba sali, ba acte ya ba faux, et usage de faux. De l'autre côté, tout le monde a une église qui m'angouisse. Père spirituel, il y a une église qui m'angouisse. Azolo bani, il y a une église comme ça, malondati. Bon, bah tout oyoyo pouvoir organisateur, bah yebitende nini, vote wane salamaki, bah pevende bah sinyaki, bah yebite, sikoyo. Alors, bandeko, loko la, noko na biso procureur général, pré à cour de cassation, nenge o sepelisa ki biso, premier mi-temps, ou yebi, bah porte ya. Il a parlé du peuple Zahara Mappé. Bah, député, bah, Télémara Libanda. Premier mi-temps. Deuxième mi-temps. Noko wana o abenga ka yeme. O yeme, yeme a yebisingaye. O kangaka ye, o sambisa ye, o pekisa muta kota. Pe muta kota te o sambisa ye. Ozongi sege na ndabo pe azonga lisusa ya o samba. Azonga pe su ko samba. Kuma pe o samba. Donc, sepeli sa ba kongole na dosye o ya fo o izaje de fo o yo ba outi ko vote ronsa malonda. Na ronsa malonda. Na ba noko ba vota ki. Na ba o pouvoir ba o tout. Konvoke ba o ba ya ba samba. O yo aza implike ani atango pe na loi et sepelisae pour que ba congolais pe ba pe ma ba sepela pe mais minou pe e bima que non voilà tous autant bolana na état de droit ya kenkena ya noko na bango fachi beton. OK, ba congolais de partout wane zala ki mise au point o ngai noko na bino na yaki nango pona ko pesa na Congo démocratique. Partout, grand peuple de la RDC aux Zouami, et Sengalagi Kozoa, mise au point, wana, pona, trop c'est trop. Voilà, Bandeko, beau s'abonner, neto continue Golande la dossier Oyotina Souka, Nganabino, neto Koutanina, édition Oyokoya. Merci beaucoup, ciao. Nabalae, Zambéa Estere. Yawe, Salana Nabalae! Nabala na pesa ba invité na ngai ba invitation ya sonité oyo nzambe ya ba invitation mezo given azali.